Bonjour à tout le monde, Zanga Gilmas toujours. Dengena Lobaka. Bilili toujours. Bilili Gilmas Bilili. Bambote na nanga ekepa mutunyo soza kola nanga na tao yo. Bambote na ngai na tout. Bafane nyoso. Bafane tout. Ya Chronique du Net TV. Bino batu ya France. Batu ya Europe, ya Belgique. Allemagne, Italie, Grande-Bretagne, Irlande, Suède, bino tout en tout cas, bambote na bino. Na ba oyo a passé en Afrique mobimba, ozala na Algérie, Tunisie, Congo, Angola, Sud-Afrique, bino tout en tout cas, toza elongo, je vous aime trop. Je vous aime trop, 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 trop. Alors, bana Canada, bana Winnipeg, Calgary, Colombie-Britannique, Ottawa, Toronto, Mboka na bino yangoyo, nazana Vancouver, na Mai, Océan Pacifique yangoyo. Mais faites solo là toujours nenge zalaka, ma solo fo ezala. Ya touti komona ndenge boza ko landa bino nyoso na bilili. Ndenge boza ko landa ba émission. Kai komi kami balé na système nangaka ka analyse ndena monique to komi na kami balé tozana ka ya ba oyo baza pona fali pupa na eriche wata pona single na bango 3 chansons na bango soki totali pe kote mususu eza feregola na dynastie bande ko na eba master na ya kala. Dynasty wana e komi ko lobisi, lobisi penda batu tro ba makambo, lobisi batu penda basilisi soyi na bango pona ko lobela makambo wana. Ti lelo ezo kontinye, eza ko kene na nzela nango. Me par surprise, chite libre to lobelaka, to ye koyoka ba songi nungu nungu eza ko leka fere na fali pupa. Na eriche wata baza ko bimisa banzembo nani mutu akokanga terrain banani batu bakokanga terrain nanu avana kota na ba makambwana nyoso na koloba penza na kopesa felicitation na initiative ya faire rigola toujours parce que ce n'est pas donné à n'importe qui ba vient na biso e belé ba sala nzela ben batika la ko sala makambo yote mais to mona ngota msuna ba les sept patro ya langa star on dirait ba sala makambo wana mais lelo ko kweya na maboko ya faire gola padre initiative kitoko batunyo bato bele ba komi ko reclamer dynastie soki dynastie ya maison mère dynastie faire gola zako lobela dynastie na 150 ya ba master oyo alekaki na bango na passage ya maison mère bao ba yemba elongo dynastie eza makambo ebele dynastie ezoya na soki ba bi dynastie kozala mutu nyoso aleka na maison mère mais dynastie ya faire gola zaka kana ba master oyo ba yemba ensemble bao ba passa ba moment moko boye ensemble pendant soki 4 5 6 7 ans. Mais na moment wana pe ezana bato oyo baza absent totali moketonga aza absent la coste Didier la coste to moni pe Eriche Wata aza absent sika bato oyo baza ko accompagner faire gola na dynastie eza est-ce que po ete kama soit kaka bato ba yemba ba yoka bango soki po nanga sika soki eza système ya ko yemba bato ba yoka bango basepela na bamnini ba memoire ya kala kozongisa bato na ba temps passé eza kitoko ezo sala penda honneur ya Congo mais soki eza pona koteka ay photo ta la pena bien heureusement que na système na biso ya Congo tokoma ekoma système ya koteka banzembu ata soki bato basombi banzembu ya ngote soki déjà ba ezana ba mécène o ba sombi déjà ba nzembu donc mutu na mutu ako se retrouver e ko commander sika force ya chaque mutu pona komisa lela nini promotion ya ba nzembu na ye
wana ndeko koma sika benda bika nani ayebani nani abakokosome yebie wana kozala sika gere gere ba champ gere ba ya nini ya promotion gere ya marketing eloko sika biso ba chroniqueur biso ba filmmaker tokosala toko accompagner bango na ba promotion na ba marketing ya banzembu na bango côté mususu ya ndeko na biso fali pupa na eritier wata ekozala evenema o na notikala kosale mate parce que eritier ayemba deja na fere eritier ayemba na babindombe la cosa ayemba na fere ayemba na babito bayemba bango nyonso deja ensemble mais batikala jamais koyemba na fali pupa eloko o deja fere go la sala na fali pupa na quartier latin soki totali sika ampleure oyo eritier wata akoya komema na nzembu na bango wana soki ebimi ya solo soki pe makambongoza pe ya solo ampleure wana soki babimisi na nzela moko wana nde sike komema probleme makasi parce que batu oyo baza batu oyebi ke batekaka na batu oyo baza kobundisa koteka toza komona na marché si le marché soki to clique toke na Google to clique totali ba palmarès batu baza koteka banzembu tokomona ke fali azana mwa azana avasi koleka bangonyo soki bangonyo so basangisi banzembu bokomona kaka fali aza likolo kote vente kote visibilité kote marketing fali aza mwa likolo wana soki tolobi penza vérité ekozala bongo mutu aza koya sika libo sima na groupe na bango wana kotia fali ba fere na ba eritier wata mutu ya mibale eza fere gola na eritier bango baza kobundisa deuxième place sika pona nga soki fere na faliba na fere na erichota baye mbaka place moko balinga ki basala likambo ya bien ya grave kote vente kote pe visibilité wana isa point de vue nga parce que erichota wata banzembu nae mianjimi demo ezoyokana ezobeta bien banzembu ya fali pupa ezoyokana ezobeta pe bien awa mutakoloba makambo ya échec ezate parce que biso nyoso touti na confinement touti na confinement tozana na ko longwa tozana na ko se déconfiner ye angonde sali ke to yo kapenza kilo ya musique ya héritier watanabe te yangonde sali pe to kapenza température ya tokos d'été parce que batu nyoso bazaki na kati mutu nyoso zalaki na kati moya ko bima libande ezalaki te parce que zalaki keba na keba osakani okufi yango mutu nyoso azalaki kofine mutu nyoso abangaki nini kokufa yango pe esalaki ba musique eyokana penza penza te maintenant ndenge ba dekofine sika nzembu oyo fali akobimisa na héritier koti yango puissance contre ba nzembu oyo fere gola kobimisa par exemple na Emelia alias nani mutakozala na température ya likolo ya makasi oyo kosala ete bayoka bango makasi basteka pe bango wana nyonso eza kodepende na qualité ya banzembo oyo bakobimisa qualité ya barythme oyo bakobimisa pe na banini na bamessage oyo bakobimisa na nini barythme pe eza kokonte message pe eza kokonte parce que na ndenge na biso bakongole toyebi bien ata soki obimisi melodie ya bien banzembo ya bien ba texte ya bien soki oza na marketing te systeme ya marketing nayo soki eza na se eza kokufa systeme ya promotion nayo eza bien te en tout cas makambo ekozala nango mpenza elengi te yango mutu nyonso oyo aza pour dynastie ya fere gola mutu nyonso oyo aza pour dynastie ezala pena na ampleure moko ya kilo en tout cas ekozala bien bo prepare ba poche na bino bo prepare systeme ya promotion fa fere pe a prepare systeme ya marketing parce que ekozala album mibale soki moko esali échec eriske kwatire mosusu pe na se soki moko esali succès mosusu pe kokende likolo mutu oyo aza pe na posa ko supporter featuring ya héritier na fali pupa bango pe fo babongisa poche parce que ekozala nde toyoki to télécharger toyoki to streamer ekozala te makambo o asalaki boye totala nanu asalaki boye toyoka nanu te eza déjà système a touché jouer au tien bayoki yo
otie ba sombi yo, otie ba beti yo. Ozana kabato e kati sakabatu na mai koke na nini na cité mususu wana kabato yango wana emema kasoki 200 personnes chaque 15 minutes ke musupe zoya na kote kuna deja zoya ozala kaba aller retour kaka. Alors kala mingi tena ko présenter bino ville na poko na nini na ndenge ya butu na kotela bino video mususu na ya nini ya kosala promenade na butu bota la ndenge koto tozalaka na butu awa na za pembeni kaka na za na por za presque pembeni na retour ba za na kati na mboka moni banda ku sima nanga za centre ville za kaka na por za deja awa awa za neti por ngobila esika ba ya braza ko kati sa boya esika bango ba za na ban awa tozana ba na vete za okende de temps à chaque 15 minutes moko ke kote kuna pe musuba kuta na katikati. So o ezandaku basa eza bato basala ezandaku basala ngona forme ya bato baza ko benga place au Canada Place. Soki oke na you na nini na Google otie Google Canada Place Canada Shop et puis place ukomona ndaku oyo na ndenge nyoso ba drapeau chaque pays a kuna eza hotel Panafrique eza Panafrique hotel kote mususu kuna eza centre convationnel boko na kola kisabino sika na ndenge ya bilili kala mingi te. Alors na kata video oyo pona tambola na la kisabino sika nini chronique du net siège social la chronique du net ezalaka. Alors na kosenga na bino atuka bo s'abonner massivement bo partager video soki bo sepele nango on est ensemble ba video ya kafu kafu eza koya toujours nene na lobaka bozala toujours scotché bozala brancher on est là et à la prochaine bye coucou bisous.